Bonjour la famille, et ça toujours Gilmas na makambu ya ba chronique. Na comprendre si ka j'ai, na comprendre déjà j'ai. Na comprendre déjà j'ai. Makambo face ça ko tambola, na yebi pourquoi? Pourquoi makambo ya F victime bimi libanda, na yebi déjà. Bande konanga botala depuis Fally Ipupa a memi batu na poto. Pour un concert, na émissat ou ezalaki, en tout cas réussite totale, na ba yaba yu arena trois fois, yu baba arena wana trois fois arena. Fally il a fait son travail très bien. Mais makambo e oyo ezako bima après yu arena wana bandeko nanga ba réalité eza awa. Botia ba like, bo commenter, botia ba ta, bo tapote, botia pena ba j'aime belé parce que émission oyo kozala mukuse mingi. Mais na komemela bino ba élément oyo bino bo kende ko développer na ba chaîne na bino. Totala na nou fere esika aza lelo. Depuis azonga ki na makambo na ye après Nairobi, azonga ki États-Unis pona ko beta musique. Soki bolandi pena makambo suivi a fere ndenge a depuis sorti na na Afrique pour que les États-Unis ko beta silence absolu. Actualité mutazo lobela yango te mutazo baté nini fere azo sala pato yoki ake na Guinée. Guinée pe malgré que za na Guinée muto ata moko te azako lobela ko sala suivi ya ba actualité ya fere gola. Alors nini ezako leka na kati ya ba esprit oboza komona ya ba gulwa e victime na banani baba wari makambo za ya koloba eza ebele bino moko deja boyebi ke na sala ki emisyon kolakisa bino pourquoi Fally akomi plus suivi plus écouté partout a part ba spectacle oza komema ba nini ba concert ba sortie médiatique na ye eza pene loko mususu na kati ya sortie médiatique na ye wana ba concert na ye ba spectacle se botali bien Fally aye na système ya agressivité na makambo misato na lobaki mon émission misusu Fally aza na agressivité na makambo misato wana eza ko bloquer actualité nyonso o ekobima surtout pour na faire rigola botala après concert nyonso ya yu arena tamori Fally ki ezala po Fally Ipupa kene na Côte d'Ivoire na ta wana faire azo kene pe Guinée. Fasa la makamoko bo ikutu to bo so bo tali pe bie na banini kuna na baitaz ni falaka beta na siyano. Fally kome na lobi akome na sisteme ya agresivite kote marketing, kote promotion, kote komunikasyon. Makamu misa tuwana aza nango agresiv, eza aktif pe agresiv. Komunikasyon, marketing na promotion. Fally po na ko se maintenir na réseaux sociaux na biso pona ko se maintenir na ba actualité Fally bomoni a créer ba base basi ba bandi ko loba parce que ayebi ke communauté na biso butolinga ka ba base ebele a tie ba mani ke ba lobi soki jaël show ya ba mande fwana auti ko loba na soki grâce était mbango pe ba emisi donc ba zo sala ba émission chaque jour tamu sumi ba lemisatu mi ba lemisatu. Communauté na biso pe ezui et comme ko sala analyse batu bazu parce que Fally aza na actualité te ti na oya kende ko beta na Sofitel mais na ta wana batu baza ko pelisa moto bazo pelisa moto moeto lobela kutu makambo ya Fally ya fere gola ezala kite mukolo azala ki na concert un jour avant batu nyoso wa fanda kimia Fally ya beti après ko sili sa concert ba pesi ba annonce ya concert ne ya ba 5 concert ko beta kala mingi te ba jeje ba esu ba activé makambo ya visa ba kwanile ebimi donc actualité ya Fally kaka kote yo concert kote ba tourner baza ko swana donc makambo nyonso eza entouré kaka na Fally Ipupa Fally Ipupa Fally Ipupa donc elo enaza ko yebisa kabino bino ba goloa mutu nyonso o ayebi ke alinga ka musicien boy na boy na boy soki bozo ya na esprit ke boza ko se victimiser
ke awa kuzala na mutu moko boya koyoke la yo mawa abanda kolobelo soki ozana actualité penda ya malongate omona na bato balobela kayo bako sokipe na makambu oyo eza na actualité na ba réseaux sociaux preuve botala ba une batunyos o balobela ka faire mutu tout sans exception bango nyoso 100% bango tout. Il faut pas lobela ba conflit ya ba manike ya ba sok ba grâce te mo bazana kati bazo lobela yango pendant que faire gola za ko souffrir ye moko na Guinée muta ko lobela ya zati mais fali azana Côte d'Ivoire deux concerts récits plein bazo lobela yango yango se boke na ba page nyoso ya ba Facebook ba page so na ba nyoso nyoso ba réseaux sociaux boko kuta makambu ya fali pupa ya Sofitel bazolo bela yango yu arena bazolo bela yango makambu ya badans bashant ba chronique na ye bazolo bela yango pe na ba chaîne yango eza la ba TikTok bazolo bela makambu ya fali ya basi ba YouTube ba chronique fati na ye eza la concerne ya Sofitel bazolo bela yango na TikTok na Instagram na Facebook na YouTube donc fali a monopoliser ezala balobela ye bien balobela so na ndenge nini balobela na mabe fali azokanga ya mone tozo benga promo nini magrini communication agressive azana moto de façon que ataso ki okotisi makambo ya feri ekozala na impact te na batu oyo balinga balobela ka feri kaka soki botali ba visibilité eza muke makasi parce que actualité ezo senga batu balobela makambo oyo eza trend eza ya mise à jour ya kilelo soki bomoni makambo ya fali mukola kozala pre ya kobeta concert moko na kona Kameru et puis na décembre kusilisa na le 31 na banini oyo na Senegal boku mona makambo na bangoli susu kosala mwako kita ekozala kaka analyse ya batu oyo ya libanda mekozala bangote encore soki makambo ya fali sali neti koyo basilisi encore ba pelisi moto bata oyo ba misuba lingi bas bimisa ba bandiko kosala moto mais la seule personne na musique ya Congo o azo comprendre ba je ya fali eza légende na biso Koffi Olomide bozwanga na ndenge ya mabete mais c'est la seule personne pardon le seul artiste oyo azana maîtrise ya réseaux sociaux à part fali pour eza Koffi Olomide asi a comprendre déjà ndenge makambo zo kende soki botali bien na makambo yo sozo leka na réseaux sociaux à part fali pour peza nani eza Koffi côté ba actualité côté ba twa kobolobela Koffi Olomide a kolongwane na Dubai a pesi bizu moko pena ya face à face ya ba kamera na aéroport apesi yango mwasi na ye agbe pa Cindy Olomide esali batu balobeli yango tro balobeli yango tro esali eloko muke alingia sala soki nini soki nani oyo nani makambu ya Koffi Olomide oyo nani makambu ya bana na ye bayeko Koffi Olomide actualité za neti amemi bana na ye na dine ya Noël bana bafani donc actualité ezalaki kaka makambo Koffi ekomi fali Koffi tilelo na minute naza kosala émission ezaka ka fali Koffi fali Koffi les deux personnes baza komema actualité ya musique na biso lelo eza Koffi na fali pupa selo azomeka kosala ba makambu na ye na mutu atamo to botali ba visibilité na ye ekiti makasi mutu azo kipe yango te ekomi ondire ba pasta sika kotala makambu na bango ekomi pasta fere makambu yepe abeti soki na ba Guinée na plage wana eloko te fere azobima neti musicien lokal ya Togo soki ya ba Guinée mutu azo bateke wana fere en tout cas est-ce que fali soki a telemi place ya boye bope bolo banan soki fali nde a telemaka ba place oyo fere azali ko telema na Guinée na plage wana faso baza ko yamba fali na ba pays oyo bino bolobaka soki ndenge nini mais fere azo kitaka ka neti musicien donc azo kitaka musicien moko normal bato penda po ba chela eka ezati yango soki fere ba yambaka epe na ndenge ba yambaka fali ube Koffi nde penza lelo
Actualité peringa qui mata. Mais façon batu baza kotale la feri, makambu ya feri, makambu ebele ya feri pena ezongi na se makasi, batu bakangi réseaux sociaux lelo to mata to kita. Koza la parti pri pe à un moment donné za mabe, il faut ko loba fali poupa. Aza ko kanga machine ni communication ko fiolo mide les gens de peza ko miti kate. Et loko na eza ko pesa nga sika kanda. Eza ko mona mutu loko la Fere gola. Soit disant adversaire ya fali. Azana incapacité à maintenir communication, promotion, marketing na réseaux sociaux. Mais un vieux comme Kofi Olomide, légendaire. Azana capacité à se transformer. Yende azako bimanete adversaire direct ya fali pouba. Parce que il n'y a aucune personne. Et puis Kofi Olomide a dit que musique il faut que tiens mon actualité. Actualité. Normalement, Kofi aza ko bunda place ya batu loko la ba héritier, ba Fabregas, ba Inosli, batu tout. La place oyo Kofi Olomide aza ko zwa. Eza ba place ya batu wana. Mais batu wana bazana. Bazana nini. Mis nini baba nini. Actualité na bango ezongi na sima makasi ke mutu wako tia pua na fali azo zalate. Yango bozomo na msi kom Kofi Olomide po aibi miziki nenge zalaka. Po miziki na mwona je ifuwe zala na batu o baza kusala ba aktualite. Mutu wako sala aktualite kutia fasi na fali pupa azate na mini choy. Yango bozomo na Kofi Olomide azako se maintenir. Epi era azako tia pua bozo sentir ki vena biso agbada azako tia pena pua. Azo tia pua pena. Awa, makamu muke soki ya sali, Kofi ayebi ko kanga aktualite. Ayebi ke, fali azo beta, ye ava zwa, apre duba mwen, nata oyo, eza ta festivite. Pona ko atire, anini, atasyo ya batu, ifwa sale loko moko boye, oye ko pike. Ataso ta sali emisyon ko lobase, eko atire, eko sale loko te, men, bana, Kofi il est trop malin, trop intelligent. Avec bana et koza la curiosité moko makasi et puis a memeli biso mwana ya sika lesu soki manolo. A memeli biso mwana ya sika. Nani mutu akozape actualité ya boy. Boke ni na Facebook, boko ta na TikTok, boke ni na YouTube, ba Instagram, boko mona Kofi Olomide azana aktif. Makambu na eba kwaza kolobela parce que azana actualité. Fali poupa même chose. Donc, ena lobaka fali poupa a kopia makambo ebele ya Kofi Olomide. Bondi me la kanga. Parce que Kofi Olomide a yebi ko se maintenir na actualité. A yebi comment faire pour na kozala toujours en actualité. La même chose bozo mona fali pe aza ko se maintenir toujours en actualité. Mais ba misusu na baza wapi. Tolo bati. Ba misusu baza wapi. Fere, kadavere. Eritia zana mzembo ya sikame na ebite yepe kadaveri. Fabregas za mwa. Ye kameme bozoka mwa. Inosbito zebito ebi kia zana studio. Eloka malonga o bakwaki kukanga. Epa inosbito lelo izate. Paske nzembo za sile marche. Mpiaka. O izo kuteka mabie pena ba streaming izo kende pena kitoko. Me eloko oe kwa tire batu pena. Poba lobela ye makasi izate. Meme TikTok ya inosbito. Et comme moi, j'ai habité pourquoi, mais je sais que l'artiste a se concentré dans le studio. Moi, si je peux rebotulo, oyo azako sala makambo minene na Congo, moukage international, une femme ou nakacha ba femme nyonso ya Congo, ba chanteuse, c'est la plus haute azala qui sollicite, sali plus de soki 3 featuring, et puis azana abimisi nzembo na moukage na ane oyo. Donc, aza na actualité. Mais en tout cas je pense que boyoki bo comprendre makambo bo comprendre l'idéologie nanga et sikanini makambo onyo siza ko uta po fali poupa azala toujours na actualité koleka batutu ba vérité ango wana ngamtu na bino Gilmas panzali solo pana vérité bo s'abonner bo commenter onela.